Esili papa. DJ Contador, Nzambe apambola yo. Libaku! Ekolo, bonjour. Bonjour. Ekolo na libaku, episode ya sika. Conseil gratuit. Soki bobela na panzi, zwa kiti na yo, bima libanda. Soki bosubaka na koseka, luka cache-couche. Libaku. Ekolo. Tokobanda liboso na présentation. Moi, je m'appelle Papa Ekolo alias Katikati. Moto nyonso obima na nsima na ngai ozala sakombe ve. Soki ebinelo batiela matabisi. Natanga mingi. Je suis bourrique à l'université. Côté du maître. Je suis maître tailleur, c'est-à-dire kizobazoba so moto ameki na kobuke chemise. Soki nasiliki. Nakobeta 5 pays. Po kanda na ngai esila. Nakomela fleuve du Congo bakati Brazzaville na makolo. Nakokokola moto na mbunzu. Avimeli na mupende. Ndenge balobaka. Mokili eza banga taba mokwa muselekete loketa mwana diamba kala. Nzambe alalaka te banda sata buka mbetu. Tokoma biso nyonso na veye. Mutu ya kwakara akwanzaka toujours pembeni ya mire. Mutu ya nzala akoki kovanda jamais na restaurant mpo kosilisa fufu nyonso. Esumbeli ya mwana moke mama yebaka yango kaka soki kaleso evi evimbi. Moi, je m'appelle Papa Libaku, nzela nzela tambola malembe soki mimbango okutana na ngai. Nabotama na mboka dati nabosana. Ezalaka periode ya mbila esobe ntango makasende ebandi kosila. Natanga, nasilisa kelasi, nabima cadavre mbome. Nasambela mingi, nabima veteran. Nalukaka makambo te mpo likolo nabangaka Nzambe, na se nabangaka mbwa. Bokamba te ndenge nakoni boye, sante na ngai nasimbisi na niongo mapa. Alobi nzala eleki mpasi ya kobota. Kotia nzungu na moto eleki feti ya libala. Kolia eleki famille. Kotonda eleki mwana, wese eleki biro. Yango nalobaka ntango nyonso, boka na wese azalaka te. Na wese tout le monde azalaka na position ya kupi. Libaku! Ekolo! Sosuma na oseka. Luka cache couche. Likambo nyonso ya mokili ebandaka na mboka Nzambe. Yeah! Hey! Tala différence. Mbula ebeta etondisa mapango na biso, leta aloba eloko te. Mais so mbula ebanda okwesaka ba Thomson, mais mbula ekoma ya leta. Kaka edi petit komeleka meko ebadini saka leta. Etondisa mapango na biso, leta oloba eloko te. Mais so mbula ebanda okwesaka ba Thomson, mais mbula ekoma ya leta. Oka kaka eki petit komeleka meko ebadini saka na leta. Tala différence. Tala bokeseni ya ke na poto. Ke na poto. Mwana poto asomba pomme, pomme yango ya kopola akati ça c'est pourri, ça abwaki. Mais Kongola somba manga, manga yango ya kopola akati mango epole. Oh, nalia nga mpo napesa ya mbongo na tala bokeseni. Kende Mofleri. Mofleri. Papa akende olala. Alaka bana ye na français. Exaucé. Papa. Gladys. Papa. Est-ce que vous êtes déjà entré? Oui, papa. Dors bien mon bébé. Demain à 7h du matin. Mais yaka na bakomini mosusu. Totanga kombo te. Papa akende olala. Aolaka bana ye na brutal. Manchonine. Tata. Libundu. Eh. Okoti. Eh. Okangi porte. Eh. Otie sete. Eh. Ebongo kantine oyo tosubela ekotaki. Éducation pourrie. Mal carré. Tala bokeseni. Tala différence. Bana ya bato ya mbongo. So bafinga na bango na bango. Bafinga na kaka na français. Lokwa baosala ba poème. Regarde la tête. Les dents pourries. Regarde les yeux. Les cheveux crépus. Et yanga na bana babola. Ana posa finga na français, ayebi français te. Anga finga baninga na kaka ba geste. Okaka. Oh. Tala différence. Tala bokeseni. Bana bato ya mbongo. Oui. Basala base maboko nyonso na français. Okoyoka catégorie. Teno. Citez-moi. nom des pays que vous connaissez. Mais yaka na bana babola. Mwana kolia na retard, makanisi ekoma liboso. Mwana kolamba na ntongo, azosebisa lingala nyonso na kosakana wa shisha shisha wa ebakatende ndekasumbinye akoseli bapeti eyinye mukinzi buku. Mwana koloba français mokolo nini? Tala buku ezala différence, yaya. Na ndako ya bato mbongo nyonso ezalaka VIP: salon VIP, chambre VIP, toilette VIP. Yango omonaka moto ya mbongo na toilette azalaka lese, omonaka sourire manifeste na elongi lokola moto aosala eloko te. Comme exemple, mais mobola na WC alelaka sa babeta ye, toyebaka te ezalaka kwanga te hémorroïde. Yango omonaka maladi ya bato ya mbongo na ya babola ezala nde mo te. Moto ya mbongo soki azobela, oyoki koma maladi lokwa biloko olia: embolie pulmonaire, cirrhose de foie, insuffisance rénale. Mais yaka pa babola, maladi moke, kombo makasi lokwa moto akokufa alobi kitutu, kibeka, ncwengina, musomba na maladi mosusu lokwa moto aokangela lio gangili yo. Ekolo na ekolo nde tovandi boye, baa na badémarche na bango. Moluba soki azotambola, soki aleka, okoyeba moluba kaka na démarche. Okomona mpenza un homme qui se respecte. Moluba ata azotambola makolo, okomona ye fier lokola moto atiki 3 mituka na nsima. Tala démarche ya moluba. Dadu wedwa. Mama Eti Platina. Platina. Lwa swilanga bondanga na festa olwandisanga na chiba. Soki mama na yo ye loba nake komelela ngoi na ngombe. Yaya, si evandeli ya baluba mpe eyebanaka soki te. Koma na primature. Mais kutana sikoyo na moto ya Bandundu. Moto ya Bandundu azotambola, ye ata aza na mbongo ebele, ata aza ministre, omonika lokwa mopepe, lokwa moto aobina bela. Yaya, ebongo tuna ye kake papa oke wapi, oyoka réponse: anake makambo ya Fayulu. Etelemela bato ya Bandundu mpe eyebanaka soki te. Tala chapeau rouge. Yeyo yeya, bato balobaka o basali ya Nzambe bafingaka te, lukuta. Sango awuti na couveuse ya bango basango, alobi akende kotala famille. Akoma na famille, amoni bandeko ne ya basi na ya mibali bazoswana. Sango apekisi bango mpena na kisango nyonso: Botika koswana, botika kobunda, bomoni te moto na Nzambe ayei. Ndeko ne ya mwasi, soki mpe kindoki o, soki mpe koloka o, mbala moko afingi sango: alongwa kuna, tala elongi mabe. Tokati ye, sango akotika. Tomonaka sango abwaki sulutani, sango abwaki vino, sango mpe azongiseli ye mpenza na kisango nyonso: ofingi ngelongi mabe, ebongo ya yo tufi bwa yo. Eloko ya suka, tobandela bakontinue. Eloko ya suka. Tatu na voyage, mamu na Kinshasa. Oyebi soki tatu a voyage, mamu alalaka en désordre. Talela ya mamu. En désordre. Moyibi akoti na saku. Bato ya quartier bamona ye. Moyibi aleki salon. Akomi na chambre. Atala nde mamu alalaki. Eh, mamu alali en désordre. Moyibi atali televizio, folar. Atali radio, folar. Atali congélateur, folar. Moyibi abandi koyiba na ye mama. Yibaka na ye mama. Yibaka na ye mama. Mamu place alali asentir ke bazoyiba ye. Bato ya quartier babeleli mamu fongola porte tokanga moyibi. Mama sutuka boye moyibi azoyiba ye. Mama tala moyibi na elongi boye boga atala foto ya tatu boye miyoto tomonaka mongongo ya mamu ekiti na se. Bato ya quartier, bato ya quartier, bozonga na bino, oyo aza moyibi na nga moko. Merci beaucoup, maboko na biso. Alors.